Bonjour, bana Congo, bana Paris, partout dans le monde, aux occasion ya Kolanda biso. Bonjour, bonsoir, ça dépend ya air aux occasion Kolanda. Ngai, Moussali Nabino, la merveille. Toye lelo na numéro ya sika, osala micro baladeur, otambusa micro, otuna ba vie ya bato par rapport ya concert ya pasteur Mike Kalambai pe kozala lobby na stade de Martyr toyeba ba vie ya bato baza content te par rapport ya ba dire au pasteur Mike Kalambai alobaki otoyokaki tomonaki pasteur Mike Kalambai alobaki akobengisa wera akobengisa fali eloko wana meka moko koloba maloba trop na ba réseaux sociaux musu balobi non aza musala nzambe akobengisa bato wana te ndenge akobengisa wera tout ça elobamaki yango biso tokiti sur le terrain kotambusa micro koyoka pa ya bato ba vie na bango baloba à propos ya ba propos au pasteur Mike atenaki à part wana tutu na bango pe on a spectacle ya lobi bomoni kolekela ndenge nini yango na sengi na bino bozala vraiment scotché tozana bino pona toyeba mamndenge zoleka. Merci beaucoup. Ouais, par rapport à ces minutes, bonjour. Bonjour. Boni. Très bien, merci. Comment nani? Comment on l'a Jean-Paul? Jean-Paul. Toujours sur la liste seulement par rapport à concert, il y a pasteur Mike Kalamba et Rosala, lobby na stade de Martyr. D'accord. Pasteur Mike Kalamba bien au bengi saba, Fali, Wera, Ponayo. D'aza pasteur chrétien bengi saba, musicien profane. Rolo bilango de Ponayo. Non. Pour la main, la moindre maman parce que yes, il y a mon gars pour la bataille maçon. Yes, ce sera pour la bataille juste. Ce qui va on va ça la différence. Il y a musique et que Bakabwana. Que non, eux ils sont beaucoup plus chrétiens, eux ils font beaucoup plus ceux qui profanes que non musique à Batamukini, Bato ya Masumu. Donc tant mieux que il y a le roi à ça il a rançam. Il appelle des gens au bango ya monique ba ça la Libaya. Comme si on a la gloire de Dieu pour la carte à concert, il n'y a rien de mal là-bas. Na podium penza Mike Kalamba telemi a fali pa telemi a ba opalola et les capitaines na denga normal pourquoi pas denga to benga fali non fali aza être humain hein to benga bango bazambi ba musicien mokili le to benga bango ba musicien nzambe siko podium moko non ba yemela nzambe to ba yemela ils font la gloire de Dieu non yoka komba Satan pour la terre non yoka ils vont chanter Jésus-Christ. Ils vont danser pour Dieu parce qu'ils sont tous un créateur. Nous sommes dans ta salle à Bango, Bazar va dans l'utilité. C'est quoi à propos il y a plein, pour les cambas plein de tolo de la paix, les cambas plein, Moïse a salagi plein. Pour na yo no moni, denga sali marketing na et autant par rapport nous moni ba pub na TV, ba ni consort. La musique c'est beaucoup plus la marketing. La moni a sali pena marketing na ye, mais ça dépend plein état la timing à pas. Si les gens sont occupés, ils ne vont pas venir. Si les gens n'ont rien à faire, comme tous en attendant les vacances, c'est vrai, Moïse Mbi, je crois, des acquis déjà presque la fin de l'année, je crois. La main, non? C'était quelque chose à ma main. Ouais, donc là, ces acquis non en cours, il y aura des enfants qui vont payer des billets. Donc, il a beaucoup plus de chances, il y a pour maximiser, qu'abattre vraiment un record Mokoboui, selon Yé. Parce que c'est un très bon moment où Azo Salon. Merci beaucoup. Un mot. Pour na pasteur mais peut-être la émission na vos occasions écouter un mot par rapport à la journée à lobby pour ça vraiment pasteur Mike courage félicitations d'abord pour si vous êtes la deuxième personne grand musicien musique religieuse à Zobeta stade des martyrs hein, vraiment stade des martyrs donc après votre confrère Moïse Mbi donc beaucoup de choses et bonne chance à vous que Dieu vous vienne en aide. Merci beaucoup. Merci. Toujours continuer toujours. Bonjour papa. Bonjour les grands journalistes. Bonne santé. Santé ça pena bien pour na lokumu nzambe. Na mono utoza cop ba ni cop le kabia. Ezole kana kitoko ko Yesu azakati na biso. Kitoko roi de otanga mamba Yesu. Moko ya ba sali ya nzambe abeta concert lobby na stade de Martyr awa. Pona yo. Ndenge kote concert ya pasteur Moïse Mbi et le sous musala nzambe sanga beta concert pona yo koloba nini. Eza bien. Basala nzambe omobeta ba concert na stade avina aussi. Bon, pour nangai les grands journalistes ezana neloko ya liboso eza bien pour tozo lakisa don o nzambe ate kati na biso bana nzambe. Eloko ya liboso na sepel pour na pasteur na biso Mike na ndenga te no niveau ya billet o yate na kati ya Martyr. Alakisi pena nzambe nde mutapesa ye don wana ya koyembela ye. Bon Moïse ataka tsaki billet nini ezaki
nzambe te to ndeni te babillet mosusu eza moto akoki kosalela yango na lolendo kasi na ndenge atie billet wana 2500 te na ndenge atie billet 2500 eza na mwana nzambe nyonso akovanda na ndako mpona koya kokota na marti wana te lobaka yo moko nde satana akanga yo kasi mpona biso na niveau atieli billet wana po toya kobinela nzambe po toya kokumisa nzambe moyembi nzembo ya solo azoyembela nzambe pe atie billet na ndenge mwana nzambe ndenge atiaka contre bana nzambe 2500 sikoyo yo amna omta polémique bosko pasteur Mozmi atiaki 5000 atie pour bana nzambe te billet neti 5000 batalaka pe niveau ya ndenge toza pe na pays na biso ndenge plein pe na 5000 te eza na bato na ye bakoya bato bakoya toboya te bato bayaki oyo bayaki kokebi neti boye ntango otie billet 5000 otie billet 2500 ata motu atekaka mbika ata motu atekaka nguba aza na droit ya kokumisa nzambe. Merci sikoyo tosukaka wana po toboye tokende mosika pardon po kozala cope sikoyo Pasteur Mike Kalambai abe abengisa wera abengisa na fali abengisa ba misi mosusu pour pas citer bango nyonso mpona yo nda obengisa bamusicien oyo tobengaka biso moko na terme bamusicien ya mokili yaza musicien ya nzambe mona ndenge bon mpona ngai bamusicien wana soki biso bato tozoteya liloba te tobengi bango te baya komona bolamu ya nzambe moto akoteya bango aza te yezu ntango azoteya bato bayebisi yezu mwasi ya ndumba ya sokoli ye makolo alobaki na bato nini naye mpo na bino bato ya malamu te naye mpo na bino bato ya mabe bato wana fo biso nde bato tobenga bango baya komona bilenge ya nzambe nde kozongisa bango makanisi ya nsima nde baya kokumisa mpe nzambe ndenge vraiment itasali ba mpona bato wana ya mono za diacre kimbangiste te boye te ngai naza diacre église aneo apostolique lebe fozaka diacre wa biloko ozobeta foka diacre te naza diacre église aneo apostolique nasepelaka na mosali ya nzambe soki azoyemba nzambe ndenge abandi koesala azoyemba makambo naye azokumisa moto ya mokili te akumisaka famille na bango te akumisaka nzambe eza na moto mosusu kaka na koyemba na ye nde azobongola motema mpona banzembo na ye sikoyo fo tokumisa ye mpo biso mpe toza bato ya nzambe bato oyo bazobina ndeti bawera wana botangi bafali wana botangi moto aza na mbongo azokende kosunga bafali aotinda bango na bapoto bango bamai kalambai wana nde biso bato tokosunga bango na kokumisa bango na koyemba bango mpo toza bato ya nzambe azoyembela bato ya mokili te azoyembela nzambe. Merci beaucoup pour la part to kangayo un mot tam sous Pasteur Mike aux occasion à l'année mission au c'est un mot ni encouragement pour na concert na ye pour ngai ndenge azobeta na RDC atinda penande na ba délégat na ye apanza pena sangwelamu akende kobeta partout abeta pena musique pour azobetela mokilité azobetela famille na bango te azobetela nzambe eloko ya nzambe atoti yango place bato bazate ye moko Kristo azoyebisa bato soki boboyi bato basepela mabange ekosani ekoyemba biso totie billet 2500 mpona mwana nzambe nyonso aya koyoka aya kobina aya kosepela mpona frère na biso mpe pasteur na biso Mai Kalambai. Merci beaucoup tozali tozo continuer nza papa Molo merci les grands journalistes. OK au revoir. Bonjour madame. Bonjour papa. Kombo nani? Kombo nanga Dalida. Maman Dalida. Kombo kitoko ya maman. Merci papa. Maman tu baraka avis na yo par rapport ya concert ya Pasteur Mike Kalambai yo salobi na Stade de Martyrs. L'impression na yo au monde ngo koleka ndenge nini, kusano lingeleka ndenge nini et ça bien peut-être Pasteur Mike akokuta na émission akotala. Nga nani kama oloba te. Nati pona papa Mike ayema déjà canon. Ayema déjà bien. Donc nani na kokera tata babimisele bato ya sorte nyonso tout. Donc va faire monga bien, aspect bien, en plus boga mosala na nzamba kitoko. En plus sous pasteur nanga. Alela effort, elega bien. Atako batie mama o ba démon na bango o ba sakso ndeni esima nango te. Po olekaneka ke kitoko makasi. Si olandaki mo interview moko elekaki eleka esirki na ba réseaux sociaux po bato bazoloba ke ali abengaki abata koya na concert ye mo lobaka ko route invitation ke pesa wera na concert sko yo omona ngo ndeni tabi wera faya po wera za mukotsa ba pla ba marza mona plein oyo sala pona yo pasteur na bango na moni sope wera son pa eda mama bebe te ada frère te dem so na nzela banje ma frère Mike Kalambai papa Mike nem sope ko bongo lisaye bongo te ata pe fale aye
apeka frère nyam supe banje musupe ko bongol sae akolo ba pe ngama moya malamu kuna na njomba papa Mike atyango pe pa na yembala mo mabe poani ba batunde nzamba sali batema na podium moko normal problème ezate ba ka batu ko pe pa Mike ko bongol safali to mpa ko bongol sa we en son mabe nini en plus likolo na ngaza pasteur mabe nini to mona pe basala nzambe to mona banganga kisi babongo na bongo te na bomona ngote ezala na papa Mike ata baye ata basani kanga matoyo za mosala nzambe ele kanango bien ba kuna te merci pour na plein yango de assurer sala na yango bata mokili ku basa pe boye kuto abondela kanzambe basa pende poani nzambe asa ku ba grâce ebele susu plein so ebuka na bato ba kufa beti ate ebuka na kufa zati kwa za mosala nzambe lobi pe ozala no zala bonze moni ya pasteur Mike to pusani liboso na yo to memi mbeka ya masanzoli kiti na yo eza ya seko to bondeli nzambe na bomo yo zali nzambe tozoyembela kombo na yo Emmanuel togumba melio mobikisi mokeli yali kolose moboko totambalili kolose. Merci vraiment. Ok. Bonjour maman. Bonjour papa. Comment on est maman? Comment on a maman Jolie Boka? Maman Jolie Boka. Oui. Maman Jolie Boka, toujours ça l'interview. Retourne à la question par rapport à conseil à pasteur Mike aux lobby na stade de Martyr. L'impression dans les années. Osez la ouais on est années. Ah papa nanga wana za ruinda. Wana pendeza mabe, wana za tombe. Moi papa Mike a clôturé ma solo. Tikabo. Moi biso mama mbongo. Tande to luka. To luka le rapide pour to ebike. Lobby to tekate. Lobby tombe stade ekwea. Ah papa Mike umela to le l'enfant. Biso ba mama ozala pona biso pasteur. Donc, on t'a plein déjà, on t'a plein du moment. Biso mona ba mama na kuto do pesa na stade. Bo ba papa ba ya. Ah ya na ebite ngala so 8h na zaruna. 8h déjà na kangi place pona ebite na sima nanga. Peleto ya na sima. Na yo zanga place. Na mikumba nanga de na mobali nanga. To leki nzela. Biso na to ke kumisa papa Mike umela pasteur na biso to linga o makasi. To le l'enfant. Merci beaucoup, maman. Merci, papa. Bokena. Merci. Bonjour, papa. Bonjour. Comment nani? Comment nanga Katumba Gelo? Katumba Gelo. Papa Katumba Gelo, tu n'as pas quoi point de vue par rapport à conseil à pasteur Mike Kalamba et aux lobby na stade de Martyr. Yo, tant que Congolais, tant que chrétien, aux Zélango na niveau nini ya conseil à pasteur Mike Koyoka. Bon. Umudu mumpeshe liba meme kwa kula lobana njini lisanga ya buni ya muno libala kwa ngate bindi dimbi kwa mwana tukalambai pasteur kalambai wikala mo kwenza chibilu chendo chimpa mu stade de Martyr tulitwambele bara betu boss mu mwa kulutu bahe shebo kwa mbeleni lwai mwene muri mwa zambi uso kutumbisha zambi mu mwa kulu kutumbisha zambi mudimba ya misambu wa Kimba David mudi tulanse message kubana betu boss ituku ya malaba wala mu stade de Martyr mwikala pasteur kalamba ni bokweza concert kudi mubikila bantu babuni ba nyaba mishile shilanga na bokolo kusanga nenda chahamo ni concert wenda muri tuku ya malaba. Merci papa. Merci. OK. Wana botu na papa boyoki mage ngai na yo na ebike bino boyoki yango ba boloba mnoko ngo tozo continuer tozo sola. Vous comprendre, c'est-à-dire que Nzemona vraiment stade de Robugan. Je veux pas assurer votre sécurité et vous allez calme dans nous sommes sécurité à Liboso. Sécurité zali nous sommes sécurité à Liboso, maman bobanga te, nous sommes sécurité à Liboso, donc FARDC, la police, tout. Ba mettre biso funa bazawana, ba mettre judo, ko banga na yo téléphone na yo kutu. Zoa image na yo lini parce que ma camion c'est ça normal. Ko banga na yo likambata mon côté parce que on est en Mike Kalambai. Vous comprendre. Autant na yo na stade zo bisoma bien na yo autant nenge sengeli ko sala mubulu te po za concert moko vraiment
tokobenga ngo ke stade de martyr ya VIP c'est concert VIP ata kapela moya nzemba pasteur bon nzambo moko ya pasteur Mike oyo nga na koyemba ezaka nzembo oyo auti ko bimisa awa nayebi ka kiri ya bisengo lola ozo comprendre parce que nalingi yango makasi yango oyo oyoka ngo lobi te lobi wana soki abeti yango te ngai na ye tokoyokana te soki wana soki abwaki yango te vraiment wana biso ngai na ye tokoyokana te akoza po occasion alandi yo sikoyo okoloba ne un mot nini comme conseil ko encourager mpo na lobi mwa stress mwa bato première fois beta pe stade akolanda yo tant que président oloba ne bon ngai en tant que diaspora kassayen numéro 1 il y a district ya Funa ya ba motocycliste nyonso ya district ya Funa avec Mike Kalambai nazo pesa chance ebele ce n'est pas n'importe qui oyo lelo oyo akolo bakete il faut na yemba na stade de martyr ezate tozo pekisa ba ebele oyo bilobolo bana bango na quartier ba polémique non biso il fallait to soutenir as artiste na biso ya mboka. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Kombo patient. Papa patient. Oui. Tout le monde toza lisanga a tuntu kaka point de vue no à propos ya conseil à pasteur Mike Kalambai et osala lobby na stade de Martyr au rôle bani. Ouais, na souhaité d'abord conseil wana za la malamu pour homme de Dieu. Alors il y a mis balé après qu'on remercier qu'on encourager les fils. Homme de Dieu azali na moment au kambi monene na église. Il y a liboso azala moyen misem. Il y a mis balé aye kokoma pasteur responsable. Eza likambo etali bokonzi ya lolo. Kandenga lobi bisengwana eza ya lolo. Stade de martyr musique ebeta mingi ba conseil beta. Mais babosa na teke baza ba exemplaire. Ya ba chantre bazolanda bango si. C'est comme si azana majabu amoni atamboli kongo bimba kozwa kabana o bazana ba talent koma keno ba remplaçant. Ba o ba kozongela bango abandi ko préparer musala wana. Na encourager le pour na makambo etali madia bom de là aussi. Alors déjà troisièmement au boss na teke aux exemplaires. Il faut yo démontrer na martyr. Ce n'est pas pour full non. Alors bien sur le plan christianisme démontrer na o ekomi ko leka na martyr. Tani saka ya solo ja bisengo lolo. Parce que comme na moment il y a un concert où tu ko leka na martyr na ko tanga te ba concert belé leka wana. Na landi mingi na analyse na ba TV ko yoka ba pasteur muso ko yo critiquer te o moni o leka na martyr. O moni o sala mi placer boy. O moni a rentrer. Alors na o on appelle ba église muso se pekisi ba yembi muso se non. To komi ko comprendre que ezana ba inspiration muso uta quelque part que non ya lolo. Alors basal na nzambe bino bato bol kenda liboso boye ba kestima na bino mikumba pesa parce botike la bana eloko mabete botike la bana eloko malamu yo frère pasteur responsable Mike Kalambai tokoli tokuti ozoyemba tokomi na nouveau tokomi mono pasteur nyonso ana ezako la chake onction ezobakisa malikolo ba onction alors papa lobby de montrer na lobby o montrer te démontrer que non il y a des dieux. Il y a des hommes de Dieu qui existent sur cette terre. Pardon, par rapport à nous, tout le monde qui est attendre dans l'église, il y a moi, pasteur et belé, qu'on sensibiliser. Acte, on n'a pas trouvé qu'on est déjà bien, non? Il y a une initiative. Moi, ici évangélisation. Alors évangéliser, on surtout vendre, quelque part, les hommes vont le na foule, va le gagner peine à foule. On a martyr, on a ayepo abenda ba âme, tout c'est déjà perdu. Nous tous le bien, on a pas qu'on dit mélangeant yo. Tango koyemba musu bakoyaka po balandela ke ndeni ni Mike Kalambai zoba ozobanda pe zosi se musu alobi pe désormais nakomi mwana nzambe musu koya lobi wana kondimela nzambe ka mokolo alobi musu koyaka lobi wana pe azibomo ya seko ka mokolo alobi alors merci pe pona oyo sali tourner wana ezala malamu alobi passer par là koti ya sali pena ba ni campagne ayembi pe makasi yango bato na mutuna eske mogoke ko za légité tellement que musala nzambe ezate ke nzoto muteyemba ka c'est l'esprit qui engendre le matériel. Awoyemba selon esprit zamba kotunga yo nazo soutenir rôle lisusu papa mais démontrer yo posana ngai yango wana lobi soki o démontrer nayebi ke tokomona ke yo ye pena ko pesa biso mo courage esika to mano zo bolembu po mabe utu koleka oyebi pe yango ba mosala na nzambe oyebi o bible lobi oyebi oyo utu koleka na mikolo oyo komi otaniseke non ça ne va pas mais attaque yo muto oyemba ke non soki omoni nakomi kobunga na zela na yo na tiluba ndenge oyembaka sala distoire
ngeza diswa jem. C'est-à-dire esika oyo yemba bongo. Zembo moko ya bapa buloba. Le jati no ka duwen bench. Udumwamba bimpane no. Hawi kala mo mwana ni mema weba. Nga jinchi mina munjila weba. Bweje disoneba. Mo mema bwanjenzi. C'est-à-dire soki nzela ya bayembi komi ko bunga. Kitisa molimo no kati ya bayembi po basala posa yo nzamba likolo. Voilà. Cela veut dire que c'est le but démontrer. Soki bamusu bakomi ko meka ko bunga. Nzamba sala shona ye lisusu pour la deuxième fois. Bazongela na posa bo nzambe. Merci beaucoup. C'est quoi ndena sepe na omagasi. Soko yemba ngo pe lobi lisusu ozala. Atodi. Eza explo élevé. Célébration. Bana shekina nyoso. Nzamba za na bino lobi tokozala wana. Tokodina lole fonga mape. Ba na malade ba okangola malo. Na yebi ke Mike Kalamba c'est l'homme de Dieu. Nzamba ozala no papa. To tenir d'avance. Et Dieu soit béni. Et Dieu te bénisse. bozomona ndenge bato bazoloba bato aza mpenza mobilize bama na posa baza na concert wana Pasteur Mike Kalamba. Bozomona na baconseil bato bazopesa mpona Pasteur Mike Kalamba. toyebi ke soki Pasteur Mike Kalamba azwi occasion kokutana na image oyo ekosala mpenza bien nde bato mosusu bazolela no ademontre bango mpenza na stade de Martyr na makambo oyo elekaki autrefois yasala yango ndenge mosusu. Toujours na reconté tout côté na papa oyo na qui déjà repris ça. Bonjour papa. Bonjour papa journaliste. Comment nani? Comment nanga monsieur Trésor Katese, le président ya ba montar nyonso ya Lukunga. Le président ya ba montar nyonso ya Lukunga. Ah papa Katese c'est une quoi point de vue no à propos ya concert ya Pasteur Mike Kalamba oyo ezali lobby awa na stade de Martyr okoko loba nini pona yango? Bon, pona concert ekozala lobby makambo a plein totika na biso. Parce que na kotala d'abord Pasteur Mike makambo azoko sala pona nga nazoko benga ye Eli. Pourquoi na bengi Mike Kalamba Eli? Tomoni Eli ava akende atikelaki biso Élysée. C'est de même Mike Kalamba na nzela ya majabu. Ozoko mona ke ata lelo lobby nzamba bengi Mike Kalamba ba Élysée mosusu bazali déjà. Ango tolobi pona plein ya lobby totika na biso. Pona nga ezaka conseil moko na kopesa Pasteur Mike Kalamba. Tomona ba buzoba oyo totika tomona ki na ba concert euti koleka te. Ba signe ba nini nyonso wana elobaka trop pona biso batu ya ba monde ya l'esprit. Tango zoya tozoya kokumisa nzambe koyembela nzambe mais pona plein totika na biso. Oza les seuls musiciens chrétiens oyo ayembaka awa na kati ya Congo batutu bayebi. Parce que toko compter moko mibale misatu te sans que Mike azala na kati te. Voilà. Ngai ezaka conseil na kopesa mais pona plein mon pasteur longola no makambo a plein Martyr ekobuka na lobby. Lobby Martyr ekokweya. Le rosa président pe ba motocycliste bino pe ba moto lobby. Bon matsa ba prix to bozala normal pe ko sunga bande comme so ba uta misika ko ba na Martyr tagi au président pour kopesa conseil. Et si na sombela ki ba montar wana plus de 50 montants billets pour tous à la Martyr. Au moins dans Félix azora pouvoir. Tochaka ba moto na biso Angers batu ba mataka ofele. Lobby pe consigne za na tous les montants ya Lukunga. Mutu so azoke Martyr mema ye ofele. Oh tika bo. Na compte ya ngai président ya Lukunga kuna bana Lukunga tout. Oya komata na moto ofele. Pour la Martyr. Yango cadeau to pesi Mike Kalamba mais lobby il faut toko isabo wana ça non na ekobuka na lobby. Non c'est yokani hein. Oyo to sa tête bon motocycliste to sa tête. Beba na ezani. Toyebi bana omoni photo ezokoleka. Wana bana na biso. Journaliste akobenda na musika te. Aleki déjà. Aleki déjà. Wana bana na biso. Toyebi bolingo tozalaka nango biso ba monta soki ekwei esimbaka kaka. Lobby mtutu akomata o destination stade. Ofele. Pona kotombola nzambe na biso na nzela ya Pasteur Mike Kalamba. Merci na bino nyonso bozalaki ebele bolandi émission na biso ya lelo oyo ezalaki micro balader bomoni na tambusi micro pa ya bato nyonso pe boyoki bino mo ba point de vue na bango naza pinza wana te pona kotia commentaire na ba point de vue na bango mais na pesi bino merci pour bozalaki vraiment ebele pe na pesi bino rendez-vous lobby le 27 juillet 2024
na stade de Martyr. Biso na caméraman na ngai Coco Dema oyo aza derrière la caméra tokozala wana déjà po topesa bino intégralité ya concert ya Pasteur Mike Kalamai. Bo s'abonner na ba chaîne na bino, bokozanga te kozwa intégralité ya concert. Merci mingi na Coco Dema zaki derrière la caméra et soki na pesi mbote na monteur na ngai te oyo ezali Chikakis et ozala penza passe. Ngana bino tokutani lobi. Au revoir.